mosusu tant to yambaka baboti moi angulumaka na retard afandaka na retard alobaki na retard atamboli na retard tant omoni déjà ba retard wana yebate omoni neti zoba ineti ya kobebisa mbongo baso baloba bon to kebebisa mbongo po anya zane zoba alors bande ko balandi ya magazine ndakisa obo mesana kolanda mikolo nyonso 19h30 awa na nzondo télévision lelo toza quelque part ndenge tolukaka toujours makambo ya malamu ya kozwa epi ya mabe tosalela te modele nini ozopesa biso na esika ozali na mosala ozosala nini ya malamu ozosala po biso mpe tolanda lelo toza quelque part na prof Mbiya toza epa na ye epai wapi asalelaka mosala aza nani na bi déjà aza professeur tokoyoka azotangisa wapi mpe nini ye na ndimi koyanola na mituna na biso mibale misato ye nango lelo. Bonjour prof. Bonjour maman. Professeur biso tozobenga yo professeur Mbiya est-ce que bandeko bako oyeba Mbiya ka ya pamba to bayebi na kombo mosusu? Merci mingi mama journaliste na ndenge boyeli biso akotala biso oyebisi biso te bozali bato ya émission ndakisa yango wana boye kotuna biso mituna po boyeba ndakisa nini tokoki kopesa na bandeko banso baolandaka bino mpona kobanda na koloba te ngai nazali sœur Florence Mbiya Mwadi professeur na université ya Kinshasa nazali psychologue et puis natalaka mingi makambo etali bana mikie kobanda na 3 ans te 18 ans bongo makambo nini natalaka mpona bana ntango kotuna mituna na yo nde nakoyebisa bino nini nasalaka na bana wana. Opi oza psychologue ozotala motu lokola nalobi nazali psychologue tozali kogere bana na domaine ya makambo nyonso oyo etali bokoli na bango makambo etali oyo tobengaka na lopoto santé mentale ya bana nini koki kotungisa bana oyo biso tokoki kosala te tosalisa mwana mpo mwana akola malamu yango wana nde nyonso tosalaka awa esika boyei awa ezali na kati ya hôpital hôpital boyokaka hôpital babengaka CNPP kasi bato mingi bayebaka nini penza esalemaka na kati ya CNPP wana te esengeli boyeba te CNPP awa ezali hôpital universitaire na kati ya hôpital universitaire makambo maike masalemaka mpona kosalisa bato parce que université ezalaka toujours na baobjectif na yango elandaka mosala nyonso esalemaka na kati ya université ezali mpona service ya peuple yango wana biso na kati ya hôpital universitaire oyo CNPP tofungolisi na nzela ya baautorité na biso bapesaki biso nzela te tofungola service oyo etali bobele bana mpona kosalisa bana oyo bazali komitungisama na bapasi ndenge na ndenge oyo ezali kosala te bana bakola malamu te. En tout cas bana so bazokola malamu te c'est que moi kokoso ezali quelque part nde mosala obino bokosala ya kotala bakokoso wana mpe kosalisa yango nayebi te mwana mpo aya awa eza kaka nde tokaka motu mpasi topesi malaria ayoki nayebi eto soki esali mwa 2-3 fois nde tomemi yango. Merci mingi mama journaliste mpona motuna oyo ezali mpenza motuna ya motu ya mingi mpo mwana akomela biso awa esengeli te baboti baya na ye kasi toyambaka mpe kaka bana oyo bazali na baboti te basusu mpe bayaka na bango bauti na bango na bandako oyo etalaka bana oyo bazangi baboti bana oyo tobengaka les enfants abandonnés oyo bazali na kati ya bacentre kasi mpo mwana aya mpo mpe na moboti ubien na centre wana baba te tomoni tomemela ma sœur Florence kuna mwana oyo esengeli nini ezali na makambo ebele ekoki kotungisa bokoli ya bana
mwana soki abotani abandi kokola toyebaka te alekaka na baétape ebele okomona te abandi konguluma abandi kosala neti koloba la eza très important. Et puis na ngonga mosusu omona akomi kobenga mama, akomi kobenga papa, akomi kobenga yaya, akomi kolanda. Kasi ntango mosusu omona mwana aza kokola yo moboti omoni te mwana oyo esika ngonga anguluma aza konguluma te. Ngonga esika baninga bazalaka deja bazotia bason oyo moboti mpe koki ozongisa aza kotia yango te. Ngonga oyo esika mwana akoki kobanda deja kobenga papa mama aza koloba yango te. Ebongi deja moboti amituna nini ezali na mwana na ngai okomona pédiatre soki pédiatre wana penza azali pe très attentif aloba te ba spécialiste o batali ba makambo oyo bazali mboka na biso tovandaki bambula ebele tozalaki na spécialisation oyo te oyo biso tozali kosala ebandi il y a 2 ans awa kaka bongo banda 2 ans de tobandi boyebi université de Kinshasa nde epesaka ton à partir ya awa nde sikoyo tokofungwama mpona mboka na biso mobimba et pourquoi pas pour la sous-région na bamboka ezali pembeni na biso pamba te bandeko na biso mpe ya Braza mbala mosusu babengaka tomoni toya na mwana ekusa bongo ezali mpenza service ya sika service oyo babengaka yango psychiatrie infanto-juvénile. Mais quand il y a sika ndenge nini mama Fleur kalaka nyonso ezali kaka awa ekoti ya sika pamba te pour service ebanda esengeli na bato oyo batangi yango oyo bakoki kosala yango. Mais ma sœur atangaki obanda kala no ntango ma sœur asilisi kotanga yango azwi spécialisation wana azongi na kati ya mboka na biso nde sikoyo alobi ebongi tobanda yango wana peza parenthèse ya koyeba ma sœur atangi yango wapi kuna asali yango te mpona nini osali choix ya koya kosala yango na mboka na yo solo mboka na yo balobaka mama journaliste ezali kaka mboka na yo yango wana soki tokei na mboka bapaya mpona kotanga ezali mpo tozwa mayele na bango mpe toya yango tosalela bandeko babiso omoni ndenge nalobi mboka na biso service ebandi il y a 2 ans alors que CNPP existe depuis 1970 depuis 1970 alors tomonaki ke bana mingi na kati ya mboka na biso bazangi service oyo pamba te na bamboka mosusu bana soki bazwi kokoso oyo etali bokoli na bango ezali kotungisa na santé mentale na bango to na ndenge mwana akoki kokolela bayeba esika nini bakomema ye na service ya psychiatrie infanto-juvénile kasi mpa na biso ezalaki te donc koloba te ke ezalaki te ezalaka na ntango ya kala bakangaka yango pamba te baspécialiste oyo bazalaka wana babimaka na mboka bakei bake kosala na bamboka mosusu yango wana sikoyo ntango baspécialiste bazalaki lisusu te service bakangaki ifale baforme bamosusu oyo basepeli kozwa formation na domaine wana nde sikoyo toyei kobandela yango lisusu il y a 2 ans ekangamaka na baannée 90 voilà il y a 2 ans na 2017 toyei kofungola yango lisusu nde sikoyo tobandeli mosala oyo bayaya bakulutu babandaka mpe batikaka bakei kokoba yango na bamboka mikili mosusu en tout cas batikaki na baresultat nini batikaki bazalaki deja kosoigne bana awa na kati ya CNPP bongo kokoso ezwamaki na niveau ya mboka ezalaki na histoire ndenge bakulutu bayebisi biso ntango ya pillage boyebi ntango baannée 90 alors bakulutu basupportaki mpasi wana mpenza te bongo bakendeki koévolue ailleurs esika oyo kimia ezalaki yango wana toza sikoyo kozongela kolanda lokolo ya bakulutu basalaka en tout cas ndenge ma sœur Florence alobi eza lokolo ya bakulutu eza ndakisa monene mpenza mpona biso nyonso bana mboka ya obimi libanda otia litoi mpe lisu na yo esika oyo olukeli ntango ozwi ya mwa mingi libanda ya kozongisela biso mpe bato tikalaki lakisa biso nzela nini tokende soki eza oyo yozwi eza ya malamu toutaki na motuna moko tosotaki awa mpona bana oyo bakoki koya olobi ete bana oyo baza peut-être azokola azokokosala maye baninga bazosala deja te nde akoki koya ifo koyeba mayango ya malamu e ya mabe mpo mona mosusu omona beta moto aza mongol nde balobaka na lopoto
mosusu mpe aza na ye mwana kaka normal mais mwana koko so akoloba nyonso kaka bakima na bango bamaladi oyo etungisaka bana ezali nzike bongo otangi mpe likambo ya bana mongole tobengaka bango na lopoto trisomie 21 bana wana mbala mosusu soki babotami ntango abandi kokola bomoni te azali trisomique aza na trisomie 21 bobi oyo mpenza esili akozala na ye mpenza na makambo donc mbala mosusu babaka aza na ye na mosala te na kati ya vie oyo nzoka nde bana wana tokoki kosalisa bango na makambo ebele moi bazala na difficulté ya langage bazala na difficulté ya makambo ebele awa équipe na biso mobimba tozali équipe nde tobengaka multidisciplinaire okuta minganga okuta bapsychologue okuta logopède oyo asalisaka mpona makambo etali maloba okokuta psychomotricien mpona makambo etali nzoto ya mwana mpona kokokisa yango na makanisi na ye omoni psychologie na motricité donc kosala te mwana ayeba mpenza schéma corporel na ye epuis ekoka kotambusa makanisi na ye na ndenge esengeli tokokuta bainfirmier tokokuta meme bamama oyo baza kokomba baza kosokola to botali bomona te esika oyo ezali propre parce que esika bana bazali esengeli ezala na bopeto ekosalisa mpe bana bakola malamu tokokuta cuisinière eza mpe na ntina monene mama cuisinière wana azali kolamba mpo bana bazwa nzoto kolongono mpo te moto na bango mpe ezala malamu bongo bana wana natangi batrisomique totangi mpe bana oyo bazali tout le temps en mouvement tobengaka bango bahyperactif omona mwana avandaka une seconde te ovandisi awa une seconde asatelemi asaute ake likolo ya mesa omona soki otali moboti na mwana wana oyokeli na moboti mawa toute la journée sina yamba moboti mosusu alobi donc toute la journée soki tokomi na pokwa papa na bango aye nalobaka yo mpe kamata mpo komona na putu nzoto pasi kokanisa moto asalaki bilanga eza maladi ezali kokoso ezali kotungisa mwana donc ezali siko awa toyebi ndenge nini toswanyaka mpo mwana akoma na kimia ayeba kose concentre wana koyeba te mwana azali très hyperactif ekoempêche ye atanga malamu na baekole babenganaka bango donc na baekole baloba mwana oyo en tout cas awa te parce que soki enseignant aza na 30 bana oza na mwana moko ya ndenge wana otika bamisusu wana olandi nanu ye kuna ozongi na ye osali boye eza mwa pasi alors omwana mingi kaka balobaka te mwana oyo place na ye ezala te bolukela ye ekole oyo tobengaka baekole spécialisé oyo ekosalisa ke mwana wana bayebi ndenge nini batangisaka bango yango wana bana ya bongo toyambaka bango mpe awa olobaki eske mwana soki kaka motu mpasi toye na ye eza mbala mosusu te eza kaka motu mpasi te ta mosusu otala na bizalele ya mwana ndenge nini mwana azali kosala ndenge nini mwana azali koloba azali na retard aza kokoka koloba kobimisa maloba te alors que ça comme na âge oyo baninga babimisaka deja maloba ata mpe na kotambola omona mwana mosusu tozaka bana mosusu ayebi ata nde basimbaka kopo te atombola kopo nyonso wana ezali makambo eza kotungisa mwana esengeli kosalisa ye po ayeba kokola malamu alors na oyo etali autonomie ya mwana mosusu azali asakomi na âge oyo baninga bayebi wese me ye ayebi wese te asalaka nyonso na bilamba nyonso wana mpe awa toyebaka ndenge nini ya kosalisa mwana mpo ayeba te soki nayoki mposa kosala likambo boye nasenga nzela nakende bisika balakisa ngai olie nasalaka nyonso na bilamba mais bawana eza makambo biso mo tozwaka basolution na ndako ezaka mama natali mabi ya mono peut-être ndenge azokoka kokende te boye ntango mosusu pota libumu bakabaka ye matiti ndenge bamama basalaka est ce que eza malamu te ezali baka mosusu ezali saka lisusu bambongo masere ezali baka mosusu mwana eye de manière na lopoto de manière périodique ntango mosusu mwana azali koleka libumu eza kasi mwana oyo akomi toloba na 9 ans ye soki posa ya toilette esali ye ayebaka koloba te mama nakende na toilette asalaka na bilamba ntango mosusu na ekole bakolinga ye mpe kozwa ye te mwana ndenge wana na 9 ans asalaka nyonso na bilamba
bongo ezali te neti mayele na ye ezali mokie ekosala te boye bandeni ya kolandela ye kosalisa ye neti na kopesa ndakisa soki tozwi mwana ya bongo awa genre mosusu na 12 ans ayebi ata ndenge bakendaka na toilette patience na bandeko bazali kosalisa ye baéducateur bainfirmière bango nyonso soki neti mwana abebisi bilamba bayebi ndenge nini ya kosalisa ye po te mwana wana azala mpe perturbe te et puis ndenge nini bokolandela ye tokomi kotala à quel moment par exemple mwana wana abebisaka bilamba to na kopesa ndakisa soki awuti kolia soki boza attentif te abebisi bilamba alors soki awuti kolia mbala moko eza na moto akomema ye na toilette ata kosala 1 heure du temps avandi wana ye mpe azali wana azwi mpe patience na ye na début ezalaka mpasi omona ata mosusu ovandi oumeli mwana aza kosala besoin na ye te ntango ozotelemisa ye azongisi kaka bilamba boye asali yango alors il faut kozala koke malembe eza na batechnique toaplikaka awa okomona au bout de 2 semaines 3 semaines mwana sikoyo sayebi ayebi sikoyo kose contrôler ayebi ndeni basala wana mpe tosolola na baboti bayeba ndeni ya kolandela oyo biso tozosala mpo bacontinue mpe na ndako en tout cas wana eza explication opesi biso déjà ntango ozovana na mwana 2 semaines c'est qu'il faut kointerne bango awa eza hôpital oye mbala moko ozongi ndako te eza oye ofandi na awa ezali hôpital tozalaka na 2 types ya hospitalisation awa nde tobenga toza na hospitalisation de jour na hospitalisation jour et nuit hospitalisation de jour elingi oloba nini moboti aye na mwana baconsulte ye epuis batali ndenge nini bakosala bazongi na mwana na ndako baka mosusu soki baye nango toyebi te ka oyo tomoni esengeli mwana atikala awa mpo tolandelaka ye ntongo midi pokwa ntina ntango na ye ya kolala ti ntango aza kolamuka bongo soki mwana atikali awa totikalaka na ye banda lundi te mokolo ya mitano mokolo ya mitano baboti baye bazwi mwana bazongi na ye na ndako pourquoi tozongisaka mwana mokolo ya mitano parce que tolingi te ke lien ya baboti na mwana ekatana lien ya baboti na mwana ekatana te et puis makambo oyo biso tozali kosala awa esengeli te baboti bakoba yango na kati ya libota donc mosala eza mibale bosali na mwana bosali mpe na baboti totravaillaka na baboti mpe donc mosala tozosala mosala makasi pamba te toza kosala na mwana azali okoki kosenga makambo mosusu na mwana te ye moko esengeli moto aguide ye bongo awa biso équipe tozali na ndako baboti bazali sikoyo kosangisa bana ngo nde bazoya hospitalisation wana na mwana aza peut-être na mwa problème ya mental na mwana mosusu azaka turbulent wana bosangisa moko esika moko bazovanda ndenge nini awa ezali équipe ya soin toyebi ndenge nini tokambaka bana de manière à ce que mwana na problème na ye azala prise en charge sans que ninga mosusu aperturbe awa équipe ya nde nalobaki baspécialiste te bato bayekoli yango bayebi ndenge nini ya kosala po te moto na moto oyo aye na problème na ye azala à l'aise et puis balandela eka na ye sans que banéglige mosusu. En tout cas, prof Mbia yo ozali spécialiste na mosala oyo osali quand même baton ebele à part que ça a 2 ans awa mais état de lieu tango ekozongisa ngo oyo esali déjà 2 ans état de lieu ezalaki ndenge nini bon état de lieu d'abord domaine oyo ezalaki te domaine ezalaki presque inconnu et à psychiatrie infanto-juvénile baboti bazalaki komona te bana baza na mikakatano baza na baproblème ya santé bandaki koyeba te tokokendela bango wapi kasi basusu mpe oyo babandaki koya na bango awa na CNPP bazwaki bango bana en charge kasi na oyo tobenga bapsychiatre adulte oyo esengeli basoigne baadulte kasi mwana moke ndenge nalobaka toujours azali moto mobimba faut kozwa ye lokola mwana okoki kozwa ye teke lokola adulte en miniature wana eza kofose donc mwana moke azali mwana esengeli kozwa ye bo mwana epuis kotala makambo na ye ndenge okotala makambo ya mwana mbala mosusu baminganga bakomaka kisi bongo sikoyo mpona mwana
bakopesa ye kisi ya mwana ndenge esengeli baotala te ta bakolo topesaka boye pa mwana topesa bote kisi ya bana ezali. Alors wana esengeli baspécialistique na biso ezali koaffiche 978 ya ville de Kinshasa, RDC. Tozwi ya ville ya Kinshasa, tozwi basusu bauti na baville environnante, tozwi na Matadi, tozwi na Kisantu, tozwi na Lubumbashi pe balandaka baye na mwana, tozwi na Kenge. Donc sango oyo ntango ekomi na baville mosusu bamemeli biso mpe bana pe moko autaka kananga baresultat baboti mingi baza kosepela ntango baye na mwana bamoni resultat basepeli. Opesa ndakisa ya ka oyo tozwaka euti Lubumbashi, mwana wana aumelaki na mpasi mingi banda oyeba te basala nini. Bongo monganga mosusu alobi namoni na unikine kuna na CNPP bafungoli pavillon mpona bana bokende nanu batala likambo ya mwana oyo. Baboti wana bayaki na mwana en 2 semaines, ntango bamoni changement bango moko babime toperdre ngonga ebele kuna toyebaki te. Bongo mwana wana mpe banda azonga basango yela biso te mwana azali malamu makambo nyonso eza koleka mwana aza malamu. Mwana azalaki mwana ya aza na ye normal to ezalaki mwana oyo azalaki peut-être ndenge biso toyebi kobenga mongol azongi normal to ndenge nini? Mongol eza ka mosusu mama koconfondre te. Mwana soki asabotami mongol omoni bacaractéristique ya elongi na ye eyebanaka deja. Ata mongol ya Congo okei na poto omoni mongol oyebi kaka oyo mongol mpo bilongi na bango ezalaka ndenge moko. Bacaractéristique na bango wana ezali kasi fo abotami ndenge wana ndenge abotami ekosila te, kasi okoki kosalisa ye na ndenge nini, kosalisa ye mpo te azwa mwa makoki oyo ekopesa ye autonomie na vie, ekopesa ye autonomie na vie na opesa ndakisa ya bandeko mosusu namonaka na mikili mosusu mpona kosalisa bamongol lokola bango mayele ezalaka mpenza te ke ayekola makambo ebele. Soki balakisi ye likambo boye basalisi ye te asala yango malamu, neti balakisi ye ndenge ya kogumbaka bilamba baengage esika moko mosala na ye eza kaka kogumbaka bilamba. Omoni mosala ne kosalisa ye te soki alongwe na ndako aye mpe azali occupé aza na ntina na kati ya société. Akokozala azosala na pressing moko agumbaka na ye kaka bilamba epi abanda kogumba ngo kitoko agumbi atie na kati ya basachet apesi kuna ntango aza kolonga na ndako ayebiki na ke mosala na ngai kopesa ye te koyaka korepase bilamba parce que wana ezali neti operturbe oyo deja asi akangi wana apesi kaka ndakisa moko. Alors osali te mwana wana azala na ntina na kati ya société, mosala wana esala te bofuti ye ayebi mpe koparticipe na kati ya société. Eza te ke moto azangi ntina wana eza baka ya mongol nde na koloba kosala ke kopesa ye mwa autonomie moko na kati ya vie. Kasi baka mosusu ndenge tozwaka ebele tobenga bana autiste par exemple. Mbala mosusu boza koyoka bana autiste baza na bikakatano ebele ya langage ezali maladi ebetaka bana mosusu ntango abotami abandi kokola komi na 1 année 2 ans boremarke ke mwana na bizaleli na ye ezali mpenza kolongobana te neti baninga mosusu. Qui on peut encore supporter moi na biso ozomona kaza mwana moya kofinga ye ezate moya ko abandonner ezate maintenant à l'âge adulte bakoma ndenge nini mpe bazalaka wapi ndenge na lobi bana bauti basusu bauti na famille basusu bakouta na bacentre bongo mwana azali kokola na kati ya libota azaka na kati ya libota te ntango tosalisi ye na mikakatano na ye bongo baboti oyo balandi mpenza malamu ndenge tokosalisa mwana biso na bango ensemble mwana wana azali kokola te azali soki atangi bakelasi na ye na âge adulte akozwa orientation na ye selon ndenge mpe libota ekopesa ye orientation bazali bana lokola bana banso. Donc ndenge bato babelaka ye mpe akozwa mikakatano na santé na ye kasi soki bosalisi ye à temps yango tolobaka il faut kosalisa mwana à temps. C'est-à-dire quoi? Ntango moni te mwana aza na mwa ba retard
banda déjà koconsulte napesaki ndakisa retard ya langage retard ya konguluma ata ya konguluma oyo faut kozala attentif po retard soki ebandi retard moko mbala mosusu ebendaka baretard mosusu ntango toyambaka baboti omwa angulumaka na retard afandaka na retard alobaki na retard atamboli na retard ntango omoni déjà baretard wana yeba te ezalaka mpe mingi na lien na mental donc faut déjà koconsulte po ntango obandi kosalisa mwana na ngonga ya malamu ekopesa ye mpe makoki mpo akola malamu mpona age adulte bana wana bazwaka orientation selon ndenge bosalisi bango oyo baza na bacentre te bazwa orientation soki baboti bamonana te bamosusu tomoni lelo bazalaka na bacentre bakomi mikolo bakomi kosala bazwi mpe bandako na bango baza na kati ya société na ndenge moko elongo. En tout cas, mais en attendant, les parents ont quand même des moyens suffisants. Ils ont quand même des moyens. ezali kaka pasi mama journaliste pamba te ntango tofungoli unité oyo tolobaki topesa mpenza possibilité na baboti banso bakoka koya na bana totiaki mpenza tarif ya c mpo omoni déjà ezalaki service ya sika bato mingi balobaka soki mwana aza déjà na badifficulté mentale bomoni ye neti zobazoba unité ya kobebisa mbongo baso balobaka bon tokebebisa mbongo po ani aza ne zobazoba alors kaza mwana bokoki kosalisa ye mpe akoli malamu alors tobaki mpona kofacilité mpe baboti bakoka kosalisa bana tarif totiaki ezalaki mpenza ya c soki ezalaki kopesa biso mpe mpasi mpo mwana soki akoti awa esengeli alia na ntongo na midi na poko et puis baacte médicaux oyo bazali kosala baacte psychologique nyonso c'est toute une équipe multidisciplinaire na moto azali kosala mosala na mwana moko donc ezali baservice moko ekutaka cher na bamboka mosusu kasi na bamboka mosusu lokola santé ezali prise en charge na l'état problème ezalaka te kasi ya biso l'état nanu mpenza bandi kopesa biso maboko te yango tozali kolela mpe mingi na l'état na biso apesi bino maboko te pone estce mosala ezomonana te to ndenge mama ntango oye awa yo ntango oyepa na biso ezali mpo oyoki sango epuis omoni mosala oyo tozali kosala l'état asa ayebi mpo lokola tozali na kati ya université l'état ayebi mosala nini tozali kosala mpona bana mpo bana wana soki tosalisi bango te lobi mpe kozala mpasi mpona mboka na biso parce que tobaka jeunesse ya lelo ezali avenir ya lobi soki tosalisi bango te lobi tokozala na bato na kati ya société baza kobela boluka nini bojete bango borejete bango alors ke baza bato bakoki kopesa apport mingi na kati ya société tozali se kolela na leta na biso akanisa likambo etali bana oyo bazali na mikakatano na kati ya service ya psychiatrie toza déjà na esika po akanisa bino so lelo esengeli kofuta bato bazali kosala wa mama esengeli kosala te bana wana bazwaka bakisi esengeli kosala te bana wana baliaka po esika ezali mais soki esika wana bapesi bino makoki ya kosalela ya kobatela esika wana pete ndenge bomoni bâtiment boye esengeli kosukola yango batoilette esengeli bakisi donc soki boza na mwa makoki na maboko te ezali kaka pasi ezali pasi eza pasi mais masa Florence ote koloba awa bayaya basalaki mosala ntango oye okuti état de lieu ezalaki nango mpe mwa bien mais siko yo mpo ozali oza yo moko na équipe na moto na nsima équipe na yo est ce que bozobongisa tosengeli bino liwa te merci mingi mama journaliste ya solo ezali motuna mpenza ya motuya ya solo tobalobaka mosapi moko ekoki kosokola elongi te to ekoki kolongola soki odeta mbika te ndenge balobaka wana esengeli toujours kozala ensemble l'union fait la force bongo lelo ngai nazali awa esengeli teke na nsima na ngai ezala déluge ebongi te tomona ke on a 90 soki ezaki sute tozobanga ubandi malamu yo omona bitan yo po za sute yango wana toza toujours kosala te to susciter ba vocation ndenge tolobaka te posa wana eya na kati ya mitema ya baleki
oyo bazali komona biso tozali kosala mpo baya mpona formation ntango nazali kopesa bacours na ngai napesaka bacours ya psychopathologie de l'enfant et de l'adolescent ntango naza kopesa cours naza kotangisa na ndenge te bana oyo bazali kolanda bacours wana bango mpe mokolo mosusu basepela koya kosala spécialisation wana po soki neti toza na bapsychologue clinicien na moto azwa orientation na biso akoloba ngai nalingi name spécialisé mpe mpona basoin ya bana cours wana mpe tozali kopesa na bamédecin bango mpe bayeba kolanda nakoki kolanda mpe psychiatrie infanto juvénile donc name spécialisé na psychiatrie oyo etali bana et donc tozali kosuscite bavocation et puis tozali biso moko te déjà baleki mosusu bakomi koya oyo baza koya na stage basusu bazali déjà topesi bango mosala awa pembeni na biso bazali koyekola bongo nsima bango mpe bakokende bisika oyo basengi kosala baspécialisation bongo kote ya baminganga toza mpe na bandeko basusu bazali déjà kose forme ndeko mosusu akoya kala mingi te soki nzambe abenisi akodefendre thèse na ye aza monganga asalaki mpe psychiatrie infanto juvénile akoya bongo équipe ekoba tozali se koye kobenga bango toyebisa bango te ezali domaine toloba na kati ya mboka na biso ebandi sika donc domaine moko ezali nanu mpenza na bisika ebele polele esengeli baya ebele bayeba te domaine moko ya kitoko mpona kosalisa bana oyo mbala mosusu tokanisaka te eza nango na ntina moko te bakobonga na bango te alors que soki okoti na kati ya domaine wana ntango omoni ndenge misala ezali kosalema omoni ndenge bachangement ndenge bana bazali kobika yo moko oza koloba nzambe aza monene mpenza apesaka mayele na bato mpo basala misala ya en tout cas baparent mpe bazotala biso bamituni masere aza na bimission boye to omema mwana biso mokili mboyo oyebake mwana biso aza likambo boye mwana biso aza boye bakokobanga mpe koya protection ezali mpona bana oyo bayaka awa ya solo ezali motuna ya kitoko pamba te mbala mingi ezalaka te baboti babangaka surtout so bayoki nkombo ya scène pepe babi bakoseka biso bayeba te scène pepe ezali esika bazali kosalisa bato oyo bazali awa bazali na motuya lokola bato banso bongo awa ezali unité na kati ya scène pepe na kati ya hôpital ya université awa mpona kosalisa bana bauti babanga te komemela biso bana pamba te d'abord respect ya mwana ezali mobeko moko ya mibeko tozali na yango mwana nyonso bakomemela biso fo to respecte ata aza nano akokisi ata mbula te ata aza na quelques mois na quelques semaines fo totosa ye to respecte ye bongo tokoki jamais kodivulgue o kombo ya mwana o boye elongi ya mwana jamais tokoki korespecte tozali korespecte bana epuis mibeko ezali mpenza mpona déontologie na biso mpo te makambo ezali koleka awa na kati ya hôpital etali cité te etali cité te mibeko ezali bato oyo basalaka d'ailleurs basinyaka mikanda mpona koloba te oyo nazali komona awa ekosuka kaka na porte donc baboti bakoki kobanga te tozali wana mpona kosalisa bana tozali mpona kobebisa lokumu ya bana te bakomona bino wapi bakomona biso lokola nazali koloba na université ya Kinshasa bongo soki baye esika na arrêt babengaka scène pepe baye bakoti na scène pepe batuni kaka tozali kokenda pavillon ya bana pavillon oyo etali kaka makambo ya bana bon ntango bakoya epa na biso nde tokoyebisa bango nini bakoki kosala ntango baye tozali na bato na accueil bakolakisa bango nzela nini bakoki kolanda avant tobanda processus ya kosalisa mwana masa baconsultaka na ndako te utabangi naye koyawa bokoyena na ndako na bango te mama journaliste tokoki kokende na ndako tolobi teke epekisami kasi ekobongo te pamba te mosala oyo tosalaka awa ezali nde nalobi na bino ezali mosala multidisciplinaire dans équipe multidisciplinaire esengeli te likambo ya mwana moko fo koyeba te motu azali kaka motu te moto azali motu azali loboko azali lokolo azali yango motu na motu na kati ya équipe akointervenir mpona etali mwana selon spécialité na ye
tant na lobi na bino psychomotricien tant to yambi mwana boye na biso mwana azali na mobulu mingi et tout ça ngai psychologue na kotala ndenge nini ya kosala ba exercice na mwana oyo po ase concentrer psychomotricien akozwa mwana akosalisa ye ba exercice ya corps oyo koseleke mwana ayeba ntina ya nzoto na ye ntango akende pa logopède ayebi ba exercice nini akosalisa ye infirmier donc sikoso nga na ye na ndako nazaka ngai mo psychologue ka ministre obango yo tika mwana awa na papa député bakomona ye azali parent ministre ata député azali moboti soki aye tokoyamba ye na lokumu oyo esengeli na ye mpe tokogarantir mpe respect oyo esengeli na ye mpe mpona mwana mpona secret ya mwana déontologie na biso donc prise en charge à domicile ezalaka mpenza mpasi mingi tozali mingi te bomoni te nazali ndenge boye ya bokuti ngai nazali ngai moko donc soki soki na bandi babengi koto oyo okei bongo baoyo bazali awa nani ya kotala bango yango tosengeli tolingaka mingi malamu bomemeli biso tokosalisa bango na ndenge esengeli bakobenga masere na numéro mingi napesaka numéro oyo ezali mpenza très accessible donc même na WhatsApp ezali 099 707 86 01 donc 099 707 86 01 soki bobengi mbala moko bakozwa yo epuis bakopesa yo nzela badetail nyonso osengeli na yango tosukisi na mwa oyo tosololi awa bato ebele balandi biso bakotuna mwa mituna mosusu etikali bakobenga na numéro wana peut-être mama Yvonne atuni yango te télévision eza ngonga mama tosilisi okoloba na bapara nini epuis na baoyo baza na bana wana te peut-être moninga aza na mwana wana conseil nini opesi ba merci mingi mama nakoloba na baboti te esika yango oyo tosi tobongisi mpona bana bongo babanga komemela biso bana te tozali wana mpona kosalisa bango tolingi bana mingi toyebi te bana wana nde avenir ya mboka na biso bongo baboti oyo bayebi bandeko bazali na bana baza na mwa mikakatano bapesa bango adresse oyo babanga te baya na bana bongo tokotala ndenge nini tokoki elongo kosalisa bana mwana nyonso azali na motuya eza na mwana te oyo bokoki konéglige boloba te oyo tomoni ntina na ye te mwana nyonso azali na motuya esengeli boyeba te nzambe apesa bato mayele mpo bayeba ndenge nini ya kosalisa bampasi mosusu eyaka na nzoto mpe na bomoi ya bato. Merci beaucoup ezaki professeur Mbia Masia Florence yango wana apesaki biso ngonga tokokuta ye na esika na ya musala totuna mituna mibale misato ezo déranger bomoi na yo pe esika ozali oza pe na mwana ozo mituna na okende nzela nini oso tambo na bakisi ya bokoko mingi tango mususu pe esika ya lobiko yango yo ndenge Masia aza spécialiste na musala oyo na la pesi yo conseil parce que zanda kisa ya malamu oyo ngape na moni na sengi na bino bandeko bolandi biso bolanda ndakisa oyo ya komema bana na bino nesika oyo esengeli tokomi na suka bolanda kisa lelo tokutani mikolo mosusu merci na papa Richard Puku oyo azaki sima bilili botikala malamu na Nzondo télévision.